Na bomoi, tika nga nayemba yoza malamu, tika nga nayemba Yesu aza malamu, mpona nyonso osali nga na sanjoli yo, mpona kobatela ozobatela nga na tomboli yo, mpona pema namoni nga na sanjoli yo, mpona pema opesi nga lelo nga na netoli yo. Na konsome sinele 2 mois, batineli nga agent ya kotikela ngai facture. Na konsome régie des eaux 3 mois, batindi agent ya kotikela ngai facture. Pema Nzambe, na konsome banebele, otindela nga angelo alola te mpo na facture. Soki pema bafutelaka mbongo enga mobolo oyo, nalingaki nasuka wapi? Kotala ngai oyo banda janvier 2021, eza na baoyo batikaki, bakotaki février te, basusu bakotaki mars te, bakufaki, basusu bakatanaki na avril, kasi obatelaki. Eza na baoyo bakatanaki na mai, Yesu. Basusu bazalaki na mbongo, mbongo esombi liwa te na juillet. Basusu bazalaki na mbongo utie, bakoki okota te. Basusu bazalaki na makasi ya kotonga bachateau, bakoti septembre te. Obateli nga banda na octobre, obateli novembre, okomisi nga décembre, otiki nga na nzembo, opesi nga maloba ya koyembela yo ntango naza na pema. Nzambe alola, soki bolobi na ngai oyo azobonga boye ndenge nini, mama, botuna Yesu. Azozwa basurse oyo ndenge nini, mama na ngai, botuna Yesu. Esika zwakanga na mai ya lobo, bino bozalaka te o, botuna Yesu. Koma yazomatamata, bojuge nga te o, botuna Yesu. Yambo boluka bobwakanga na mabele, bobwakela mabele, bokunda ngai, botuna Yesu. Bozoluka boboma nga, succès sila, kombo na ngai elimwa, botuna Yesu. Alleluya, mobateli, mobombi, mosalisi, ezalaka yo Nzambe na bomoi, oyebaka kobatela bato na se na moi. Nzamba bomoi yawe o, namitunaka moto liboma liaka na fulwe, esika moto anormal akoki obela maladi ebele, kasi yo obatelaka bato ya maboma. Medecin ya solo eza yo Nzambe na bomoi. Tika nga nayemba yoza malamu, tika nga nayemba Yesu aza malamu, mpona nyonso osali nga na sanjoli yo, mpona kobatela ozobatela nga na tomboli yo, mpona pema namoni nga na sanjoli yo, mpona pema opesi nga lelo nga na netoli yo. Na konsome sinele 2 mois, batineli nga agent ya kotikela ngai facture. Na konsome régie des eaux 3 mois, batindi agent ya kotikela ngai facture. Pema Nzambe, na konsome banebele, otindela nga angelo alola te mpo na facture. Soki pema bafutelaka mbongo enga mobolo oyo, nalingaki nasuka wapi? Kura na mai, natondi baniongo, Yesu. Bongo ya pema nakoyibela mbongo wapi? Tikanga nayembawa yaya yoza malamu. Nasombaki eloko na magazin o, ata prix ebele koleka mbongo ya bato esombaka. Lakisanga esika nini batekaka pema, magaza bachinois nini batekaka pema, Dubai nini yango batekaka pema, zando nini yango batekaka pema. Obatelaka babola na bato ya mbongo, oyebaka kobomba moto na suka osengi benefise te. Soki ezalaki mpo na mbongo Yesu, nde Mobutu akota mabele te. Nzamba lola, eza na bato oyo bakengelaka bango, kasi mpo liwa ekota etunaka permission ya bagarde corps te. Yo nde mobateli ya solo, Nzamba bomoi, yo nde opesaka pema, Nzamba bikamwa. Kotala ngai oyo banda janvier 2021, eza na baoyo batikaki, bakotaki février te, basusu bakotaki mars te, bakufaki, basusu bakatanaki na avril, kasi obatelaki. Eza na baoyo bakatanaki na mai, Yesu. Basusu bazalaki na mbongo, mbongo esombi liwa te na juillet. Basusu bazalaki na mbongo utie, bakoki okota te. Basusu bazalaki na makasi ya kotonga bachateau, bakoti septembre te. Obateli nga banda na octobre, obateli novembre, okomisi nga décembre, otiki nga na nzembo, opesi nga maloba ya koyembela yo ntango naza na pema. Nzamba lola, soki nazalaka na mayemayemo, nalingaki nayemba boye te. O na kati ya morgue, nalingaki nasanjola yo te. Ata na mwenze, nalingaki nakumiso boye te. Yambata nzembo, yambata nzembo. Nakoluka yo koleka commerçant yazoluka bénéfice. Koza ngambo na ngai, nalingako na motema. Nzambe alliance na ngai, Nzambe akoluka, Nzambe intimité na ngai. Otiki nga na nzembo ya yo, otiki nga na nzembo ya yo, otiki nga na nzembo ya yo, otiki nga na nzembo. Ata mpo na vie ya bandeko na ngai, naloba yoza malamu. Tuna bana bakufeli baboti, babetelo mpasi ya kobungisa baboti. Tuna baleki oyo bakufeli bayaya, babetelo mpasi ya kokufela bayaya. Tuna bayaya oyo bakufeli baleki, babetelo mpasi ya kokufela baleki. Moto ayebaka importance ya pema eza moto oyo azoluka kata pema bakotisa na morgue. Moto ayebaka importance ya santé eza moto aza na kati ya koma kolia na pasi. Nzambe alola, soki namoni bandeko na nga na décembre, naloba oza malamu, Nzambe oyo. Soki namoni ata baboti na nga, Nzambe, na se retrouve orphelin te, ozobatelela nga baboti. Yesu, eza mpo na mbongo te nde ozobatela, eza mpo na bolingo na yo kati na biso. Sauveur malamu, osauva vie na ngai, ozala na posa retour ete opesanga na pema bolafa. Tika nga nayemba, Nzambe oyo, tika nga nayemba, Nzambe oyo. Soki mpo na nkombo ya famille nde naza te o, tika nga nayemba, Nzambe oyo. Yanga famille ebimela nango na Gombe te, touta Kisenso. Bilei mosusu toliaka, bana Gombe bayebi nkombo nango te, mais na kati ya bilei yango Yesu ozobatela. Naza témoin, maladie nabelaki durant ne mobimba 2021, soki yo te nde nasuki na Saint Joseph. Maladie oyo esengelaki nasukila na mbeto ya mama Yemo, ebika na ibikapi ya pamba, Nzambe oyo, ebika na ibika pa pamba, Nzambe oyo. Nakola na nga na sherama na nzoto te, na matembele na nzoto, mozopesa bomoi, Nzambe oyo. Eza na bato batonga bachateau, batongi pema te, Nzambe. Basusu bakei, mapango elandi na kati ya cercueil te, mituka elandi na kati ya cercueil te. Ozobatela moto lokola ngai oyo, moto akola na mbongo ya malewa, ozobatela. Eza te moto azala na mbongo mobatelaka bato nyonso, na bato ya fin fond oyebi bango, Nzambe. Namitunaka soki obatelaki te ata na bamama corona, nde bamama oyo ya zando basuka wapi? Mpo na zando embouteillage akotutana na bato, me ozobatela, okomaki désinfectant na biso. Tika nga nayemba, Nzambo. Osalaka ndenge nini obatela bato ya mboka esika courant na mai ezalaka te? Osalaka ndenge nini obatela bato bakola na mai ya fokofoko, Nzambe, bato bakola na mai ya traitement te, mai ya liziba? Salaka ndenge nini obatela, Nzambe oyo? Tika nga nayemba, oza malamu, Yesu. Bolingo na yo, bolingo na yo Yesu, bolingo na yo, nazoyemba yango na. nzembo Yesu nanga. Nayekoli balangi ebele te mpo na exprime bolingo na yo, me naza sire na lange nazoyemba nga na bange bolingo oyo ah. Elokota moto asoni etwaserista na miso ya bato. Bolingo na yo, bolingo oyo nazoyemba ngo na nzembo ngai awa tunga kwamani wekibwanga bwa bundu sendwa mutu yeswe tunga kwamani wekibwanga bwa bundu sendwa mutu shadai wanu wa mujulu Yesu mutu dibwa kusamba malaria kuya kubwanga bobu kumundopa Yeswe mutu dibwa kusamba korona kuya kubwanga bobu kumundopa Yeswe kaji mutu mwikala ni bundu pambiji mwanga kai bwa kushikisha bundu kwa mutu Yesu kibwanga bwa bundu selwa mutu nasosoli yo nde desefeta ya babola olongoli soni ya maladi elingaki ebeta na libota ozobatelela nga baboti Yesu olongoli soni ya maladi elingaki ebeta na libota ozobatelela nga bayaya Yesu nayambi bolingo no, nayambi bolingo no, maloba ezoluka kaka nawa me naza na maloba mosusu te mpo nayembela yo. Soki nameki oyemba na lingala naza limite, nakolukela olange mosusu. Soki nalingi nayemba tiluba naza limite, nakolukela olange mosusu. Soki mpe nalingi nakɔta na anglais, anglais eza te, nakolukela olange mosusu. Soki mpe nalingi nayemba na swahili nakoki te o, nakolukela olange mosusu. S'il vous plaît, nayembo na lange bato bakoki kocomprendre te, kasi nga na yo nde tosolola. Nayebi na chiluba, na français, na anglais kocomprendre to me kosolola nano mpo nabetela masolo ya kati. Eske bato bangani aksa matante matondo merci Yesu mpo na bolamwe. Bato banga aksante matondo Yesu, merci Yesu mpo na bolamu. Thank you Nzambe. Naloba nini lisusu? Bolukelanga lange nabakisa na balangi oyo Yesu. Soki ozalaka ta pikime, nakotata na langage ya bapikime, tosolola ta bato bayeba te yo. Soki nalobi nakende na lango oyo tokendaka na eglize inalebashe ya mande ele evala ya ba lange nga moko no comprendre te, me yo moko ozo comprendre. Noluka nalukelo lange nasala ngo bato bakomprendre te, kasi nga na yo nde tosolola na lange bato bakoyeba te. Osalelaka nga bolamu oyo epusaka nga na betelo mololo ata esika bato baza te. Bolamu mosusu ya Nzambe ekoki okomela yo na iner, bato nyonso baza ya kolala, mposa kobeta mololo na koderange bato. Nabeta ata mololo akati ya motema bato bayoka te, retombe nango ezala na mitiopo na ngai eyebake Yesu asali bolamu na kati ya nzoto na ngai. Yango oyo osalaka bolamu ata na makolo, makola bokonyata sende obateli nenga makolo, makolo posa yemba mezangi monoko ei. Osali bolamu na maboko, bato bayaki batiaki bapoison maboko, napesaki mbote Yesu obatelaki ye loboko posa eyemba mezangi monoko. Oyaki osala lisusu bolamu na motu na ngai, bato batiaki motu likolo maboko mpo babotola likambo, kasi obatelaki motu posa eyemba heureusement ezangi monoko. Yango baretombe nyonso ekwei na monoko, tika espace. Tala mbuteyage ya masanjoli ekoti monoko na ngai, lolemo epesi sije, makolo epesi sije, magoko mpe epesi sije, motu mpe epesi sije. Ndimata ndambu ndambu nabimisa, ndimata ndambu ndambu nabimisa. Me makambo osalaka osukaka awa te. Tokoki oyemba awa ndeti tofuti bolamu nde nosilisa emission boye na papa Jansi Luwonda nabimi libanda obakisi bolamu mosusu. Nzambe naza lokola. Akaka carte mémoire oyo etondi deja. Ndima nananana bimisa nanu maloba oyo nazala ata na espace ntango kosala bolamu nakotisa nde nazawa naza plein. Soki osali bolamu nakokotisa te, noyemba nobimisa nanu, nobimisa nanu, natika ata mwa espace ya bolamu okosalela nga na 18 heures zambo ba heure nyonso osalaka bolamu. Natondi deja, nazoyemba nabimisa mwa ndambo, mwa ndambo. Soki nayebaka monoko ya tata na ngai oyo me nayembeli yo na kindibu nzambalo. Hey, kindibu. Ah, Yesu. Ay, ay. Kombo ezwanga na Gombe te, kombo ezwanga na Kisenso, kombo ezwanga na Montfleury te, elokotanga na Bulambemba. Komini oyo bato bayebi kombo te, komini oyo bato batiakaka te, kombo elokotanga na Kisenso, kombo esalinga pe moto. Mokolo moko nabetela moto histoire ya Kisenso, atuninga Kisenso soki ezalaka na komini ya Matete, asepare bakomine mibale po eza komine eyebani te na miso ya bato. Ozalaka komisionere ya Nzambe na bomoi, obanda kolukela Nzambe ndako, koluka ndako ya Nzambe, otamboli kino na Kisenso, oyokota na quartier ya Bulambemba. Ndako yango olukela Nzambe nde motema na ngai, motema moke oyo opesi Nzambe esika afanda. Kaka kombo na Yesu, kombo epesanga valeur na miso ya bato, kombo nakola na yango eza kombo na Yesu, kombo baboti balakisa ngai eza kombo na Yesu, kombo nakolela na bapermanence eza kombo na Yesu, kombo Jacob Kasendo alakisa ngai eza kombo na Yesu. Nakola na bapermanence ya Kisenso, permanence obimi libanda omoni shawarma te, obimi libanda omoni alimentation te, permanence obimi libamba omoni lipa futi, bapermanence ya souffrance na kolela. Wana ezalaki formation ya Nzambe na bomoi. Opreferaka bato bauti na zamba koplace bango na esika basaule. Nzambe oyo ya motema na ngai, Nzambe oyo ya intimite na ngai, nayebi kombo na Yesu, yango heritage ya kolakisa libota nga bakatanga bakamo bakamwa molimo bongo kodia bapesanga eza kombo na Yesu. Navandaki na ngai nayebaki Yesu te, aluki ngai oyo abengi nga mosali, bongo makambo ya mabe ekoma le passé. Yesu abongoli kombo na ngai, nakomi mosali, bikila bapesanga kombo na Yesu, kombo na Yesu, kodia bapesanga kombo na Yesu, kombo na Yesu. Ngai oyo bayebaki nga moto mabe, kasi atali nga na liso mawa likolo ya nzete, abongoli kombo na ngai, abotolanga na maboko ya bakamarade balingaki bamema nga na mbeba. Mokolo nzoto abotoli Shilo, abongoli kombo na ngai. Yawe, soki oyaki te nde nakoti zamba, nalandi loyanga bamasta naje na ngai, obongoli kombo na ngai. Na mitunaka ngolu opesa ngai esalamaka pambapamba te na bato ya generation na nga, kasi osali yango tuna ngai, obongoli kombo na ngai. Bato age na ngai na baba misusu kolanda basheri, kasi ngai na présence na yo na mituna ozobombela ngai na futur. Yesu, yo obongoli kombo na ngai. Baninga nakola na bango basusu bajeremi bango wana bakoma bakoma bakolai badiabo na ngambo nango, bendanga mosali na yo ya yo bongoli kombo na ngai. Ngai nayebi ndako ya nganga te, nayebi kombo na Yesu, kisi na nsima na maboko eza kombo na Yesu. Singa loketo na nga eza kombo na Yesu, seka barema na nga eza kombo na Yesu. Soki makasi esilinga, nalukaka kombo na Yesu. Yesu oyo autorité morale eza kombo na Yesu. Botuna Yesu, botuna Yesu, botuna Yesu, botuna Yesu. Soki bolobi na ngai oyo azobonga boye ndenge nini mama, botuna Yesu. Azozwa basurse oyo ndenge nini mama na ngai, botuna Yesu. Esika azwakanga na mai ya lobo, bino bozalaka te o, botuna Yesu. Koma yazomatamata, bojuge nga te o, botuna Yesu. Yambo boluka bobwaka nga na mabele, bobwakela mabele, bokunda ngai, botuna Yesu. Bozoluka boboma nga, succès esila, nkombo na ngai elimwa, botuna Yesu. Ayebi esika azolaka nga na kolia bakoko, kolala nango, botuna Yesu. Ayebi esika azwanga na bikokoto, akokombola na malewa, botuna Yesu.